Mbote na bino, eza nga lisusu mama Henriette Kilumbu Shembo TV ezui ezui please bokota kota bo mi abonner na chaîne na ngai bokokuta kolamba conseil makambo nyonso esengeli oyo okoki kozwa mpe mutu mutu akoki kozwa yango bokokuta loso na biso yango wana nakoti na volume 2 suite et fin ya loso na biso oyo tokalingaki oyo babengi mpe na anglais fry rice tosangisaki petit pois matungulu tomati ya kopo ya mbuma te Tomate ya kopo totiaki moke mpo epesa mwa couleur, totiaki mungwa, totiaki mwa spice, totiaki vegeta, totiaki cube magie na mwa mungwa mpo ekota. Nde nabaki loso na biso bakolia yango na soso. Ebeli loso na biso yango wana ebeli. Awa sikoyo ntango ebeli loso na biso nakanga moto. Ebeli nalambelaki yango na nzungu ya courant, nakanga yango moto loso na biso yango oyo bandeko. Toluka ndenge ya kopresente yango na sani, bokomona ndenge tokopresente yango na sani loso na biso mi kitoko. Heure moko bamama bomekaka mpona bana, mpo bana balingaka mingi kolia biloko ya boye, surtout bamoni ba eza na ba vegetable na kati, balingaka petit pois, balingaka mpe carotte. Heure moko kolambelaka bana biloko ya boye epesaka bien, eza terre nyonso kaka fufu, il faut kochangeaka ndenge ya kolia neti ata ba samedi mpo bana bakenda bango ba classe, ata ba samedi boye, ba samedi boye bozwi bolambeli bango na soso na bango, bakosepela makasi, bakolia. Loso na ngai ebimi mai mai te, loso na ngai ebimi moko moko. Wana milinga bozomona ndenge ezosala mpo euti na moto direct. Loboko moko nazofilme nga moko, bocomprendre, bocomprendre yango. Bana balingaka mingi fo natondisa sani oyo, me nga sikoyo nalingaka kolia makonono, soki makolono ya se wana ezalaka elengi. Oyo ya bokolia na nyama, okolia so okotia su supu te, bamisusu okolia na legume, soki olinga kotia pondu nayebi te, me ndenge eza deja boye okotia ata mwa legume ça va na biso ndenge ya kikongolais. Me ya bana neti mwana poto awa ye alingi kaka boye na eloko moko akokalinga pembeni, azwi alie, azwi alie loso na biso yango wana bozomona yango wana totie na sani, topresente yango na sani na lutu nango tokotokela. Etikali ndambo wana makonono wana eza ya biso ba mama tolingaka makonono mingi. Loso yango yango na presente, bakolia yango na soso, bakolia yango na soso. Bomoni deja na nsi nakalingaki mwa soso moke mingi te, okoka kokalinga biloko mpe ekobeba. Yango wana yango nyonso mibale yango wana topresente, bakotoka na mwa lutu na bango loso oyo. Bozomona soso moto akoki kozwa na loboko na ye to na fourchette, atoki na ye bilei na recette na biso yango oyo. Loso yango wana kitoko, botala ndenge ebimi. Bomekelaka bana mpona samedi dimanche balie. Tala kitoko yango wana. Topresente bino bambote na bino nyonso, bana mai, bana Kasai, bana Kananga, bana Mbujimai. Tofiniki biloko na biso, toka kopresente yango bana bakolamba, bana Kasai, bana Oshingoto, Lubefu, bana Belgique, Maroc, Italie, bana, bana Botswana, bana Angola, bana Kinshasa, bana Bukavu, bana Goma, bana Irlande. Tobosana bino te, esika mama Nadine afandi, mama Sese bazosala ye mpe makambo kuna. So bomoni recette mosusu eza te, kota na mama Nadine, mama Sese na papi Bola, bakokuta mingi recette na biso yango wana. Bai bambote, mbote na bino nyonso. Yango wana tokolia, topresente, tofiniki mpo ntango bakoya bana baya kolia. Ok, thank you, see you, bye.